Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Grand merci à tous les abonnés de Congo London TV et bienvenue aussi à votre émission chez Franca. Nous sommes là avec Pasteur John au Boulela qui va dans Londres Boulela qui au Baki aux en procès Pasteur John au ça cabine pour vos zala donc anti stress ngala benga kae bongo donc tous en est awa to komeka pour développer na ekaka ndenge ezalaka là. Je profite bien de saluer les élites de Dieu. Les élites de Dieu, bonjour à vous et bienvenue dans votre émission. Pour papa, maman Vicky Mujinga, ainsi que maman Noélandaya, maman Mejengoya, salut à vous. J'ai dit déjà bonjour à Pasteur John. Bonjour, monsieur. Bonne santé. Tout va bien. Ma casse. Et c'est un roman dans le sous. Oui, tout ma casse. Pasteur John a l'ingénieur Sunganga avant de côté na vie via sujet na biso ko permettre nga na sengi autorisation pas na yo. Pasteur on komeka ko yebisa biso moi mukie peut-être ba tusu bazwa libaku ya ko yeba vraiment te. Pasteur John eloko ni ne motiva yo leloko ma conseiller autour de bango bien aux pasteur conseiller aux pasteur ya ministère te mais aux conseiller eloko ni sala yo aux motiver makasi. Si vous avez un pasteur il y a ministère te bon pour te yeba église na moni likambu ko zakana conviction te sa oyeba likambu uti wa oui conseil no pesa yo so ko na problème oyeba mutu oluka ko tuna batu te ba expliquer au mutu batu ba ko lobango na un na batu zuwa na kati ba ko balo très bien zakana conviction ko yeba nini penza lo bakana kanga par ni monde na zalia même ngamo likambo lobi na yebite na 5 réponse ko pesa yo oye motifanga ngape na yebite le Saint-Esprit tala ngamo ko kolonga na yeba ngate na zananga. Franchement intéressant hein yo mo kolo yo eba kolo donc oko expliquer biso elaxi nini kolo yo ozo eba yo mo miye soki yo ebi yo wana bien ngana tingana ebi ngate vraiment bon ngamo ko na vrai dire ngana ko linga te na kola pona okendo kufa vraiment maintenant on attend ngana kitaratala ngana zana sucia ko tika la menzoto nonge ezokola o metele ngana ngato zami bale to bundela moko na kati moko on comprend. Franchement merci beaucoup Pasteur John pour mon bien mon beau mon aka Pasteur John azawa donc il faut les rendre ngezali Pasteur John nangi toyeba tozana l'actualité o ezoleka a na Congo o vraiment biso no soto yebi muto ko ignorer azate et le roni ezokoma na ba pasteur na ba ministère ba pasteur lelo problème nini o bazo welela biso to yeba problème nini na ba pasteur lelo komi ba guerre komi tina ba cher vraiment eloko wana bon problème on eza ya no simple et puis na zelo ba yokanga bien so bo komisi ngo grave ko lekelanga eza tant oyo kolo mokila bayi ki nyoso ya mabe ko bima libanda maman na lobaka chaque fois yibana zana omuyibi zana ondumba zana omobomi yo apuye na opuye nyoso ya mabe ko wana soki mo etiki otubeli nzambe okotelo mbala moko ki ozala muto lati kombo nzambe batu bapesi yo respect ofongoli bible menasi mobombi makamuma mabe eza plus risqué vraiment pour les kata satan vraiment barbano clair est-ce que oyebi ke ebele basalela nzambe to ndima to kota to nayebi na lobani to landa bango oh baya na nzambe na libanda na kati babomba bibomba yokanga bien oyebi ke ti lelo na loba a majuscule so bi majuscule c'est na convaincu ya na d'église au pasteur avateya liboso cher faut beta penda ba bord wana kaka muke bouger ou bien bière ce qui bière te moi na loba no vérité na okosa so na okosa bango ba yebi oyebi ke sana ba pasteur afungoli bible atei bino pona ko sa miracle za kota kendaki ba pesa ke bikila ndezo ko isabi bino ozo assurer biso bongo alors bien John oui na oloba no makambo so yokinga bien et ana batei oyo akomi ko somba miracle akia futi batu mbongo bokota na ba cercueil comme aveugle
tant que boya na sali prière bossé quoi pour le coup na esani e mata comment passer aux autres ko pile baninga poko manani na titre nini ba komisa onde ndengeni passer na solo bandoka yokanga balingaka te batanga komba muninge mata eti kala il faut ba ke ngande na leki ye au moins na makambutel ngande se baponi bakopona nga bakota monde défi yango na lobby ke bana ba passer wana ko tambola na bango mukola suka te po bakowalela kichalo ya lola eza dégâts eza dégâts aloba na yo soko yokinga bien bateye ebele mukola suka bakobude kuta Abraham na Moïse. Comment ça? Oh, mais attitude na bango so monana yo mona ba sala lelo te balingi lokumu balingi ba titre donc ba batama na sima nzambe ako sa ote ke tala moni kolo mukili ti lelo atikela mukili comme si ça tapila e mais yende kolo mukila sana satan omona humilité na été babi ke o mato kita suko luka e to yaka na mukili to wanga na nzambe mais ce qui danger ye comme nzambe yaka liboso nzambe sunganga mutu atake na misala molila simbikisa bana apesi ye nzambe et puis nzambe kando autorise ka posa kite bele ba pesa bikile me babela maboma invité on a le polele on s'en parle ngate na lo bana o facile yango moninga 2022 na ofungula mututu matoi linga nzambe atake yo bala kisa nzambe mususu te baba kisa pe nzambe lokwa matabisa fufute jamais suri nzambe koto sana e o mona clair tote ko changer place au priaka te zaboko et bon kosoki est-ce que priaka o moni peke et bon solo ezate na rokita te so ibo solo ezate le bon mona ki mutaote ayo asa fantirier ibo moni ki ba bêtise ne le ke bele personne alande et puis yo kana bisayo on le dit bien ko prier na église eza na vérité te soko za na bo solo nzamba ko avertir yo ayebi ninga ko mema yo na bano dimanga tala o moni mukito ya na pesa conseil ebele bakoti na lenge balandi bilanda na partir la pressé soko comme si ka vino na défina baninga yeba o changer nzela vraiment nga na ko sala ka paro e pesa melanga ato moninga na bongito te oyo nzamba ko bongsela nga ebeta bino libakuto eza muke mais lokola ponela nga wana europia ngaki kimia nana kosi yo kotonda ya furumi ya nzoko leki ya e peut-être répondre comme nene rien fourmi soka toni nzoka toni bango nzo se batondi nde ndenge moko ko bango tu batiki biloko so nana pile nani forma ngungi yango wana forma nzoku yango wana na bana makamumike kolenga kana vite chaque mutaya na vite ya lokwa ba joueur to lata Fares moko mena terrain mutu na poste na ye na mona joueur championnat ti esila chabite mazaka titulaire ba misu ba bonga na vite ayeba na te mais nzamba tika abungisa foi ti lo baza na koya nanga mécanicien na koya quado na koya menuisier na koya porteur na condition afi na bimi lokwa le chèque mais na libota na ngana sana kimia ko leka mutasemi munga belache na banque nano mona mutache ba million na banque te mazama la lesa na tambula na phone na poche ajina muke 50 dollars na gumba na tena poche modèle na zane sengo na mwasi na bana basoma na ketata solo yeyo boniko bate ya bino Pasteur John lité a pété soki olingi kimia na libota na yo lingi mobali okotala bamilio te basho bazoboma mabala oyo bazolula lokumu lokwa baninga bakokana nde bazokwaya na besheke linga moto olingi na verité okomona mabe ndenge sokuma mala okomema yo mais kobanga mpe komati omwasi mosu olinga mobali mpe na pasi na mbongo bolobaka bien babalo bapapa na biso babota biso eya na esengo te misusu okomona mabala mosusu bapapa na biso bauta na biso na bamboka balingana na mboka alanda mobali na loyenge kutu ye te mutalinga mobali bapesa mobali lokwa cadeau anniversaire donc mwasi ya libala lokwa cadeau ya bougie mobali akoki 30 ans ayebi te famille ke mboka baele mwasi lokwa cadeau ya bougie kobanda lo mwasi na oye yeyo ta mpe mama bota biso toza pourquoi balingana batia bango lokwa libi te pour match ebandi bakabwana te bino balati bino lito 6 mois 4 mois okende na babara terrasse mpona to contrôler mentalité na babiere likoliko ngolo kozase mokotika na ndako bepa desor de côte comment moi ça ebi français atanga trop aboma libala epa mobala aza mpe na gêne siko nini esai na kati incompréhension
Peut-être il y a un licencié. Oui, Kiminzala, elle peut s'entendre dans mobile. Mobile va poser en jeu tinda chama sinanda. Bolingote. Le rôle qui est dans là, bolingo sala kibimisi mwana ene songa bolingote ene va poser oya kimaginzala landi mbongo zise. Oya lukaki na tanda bomba nzota zise. Mwana wana tabotangi se lokwa lingambi na to mwana bimi lokwa biloko ba chama boko na tongo feza ngai. Frère John par mwana ngai. Mwana gana demo ekola fufu pa. Mwana oyo tobakende visite bolingaka esi ayelo kwa mwana lipasa. Mwana soka sumbi ata bopangusi 2 jours place asumbaki ata boche créoline fo bandinzi bakita lokwa na aéroport danger ezalaka awa okoyeba. Pasteur John, et bon stratégie koza nini pour ba couple wana stratégie ko pesa na ba il est nous eza nini yo tininga expliquer ba conséquences ba danger za na Congo kono ta mwana ote defote azana ebia na lobi kaka ona ba do yebela yo fo omoni mwana alingami na vérité ata mobala zanga mbongo boboti mwana famille bakabali bino pona piaka so bazana bolinga solo mwana wana tatanga te akobima na don ou bien aye babale ou bien aïba on m'a dit que hein na ebisu aki na fuir la vérité oh bana ebele ba yemukiri ba yoka ba Esaú o ba kami na pikabo ya mundoki o ka po rupe comment neti ngana ba kana za nga raté comment ngana pasteur John you raté comment ngana raté oh ngana za ko alipa futi oui you moko milobela bo abona bombani ngana tanga expliquer so foot raison pona bon makambu ke nango okosa ngati okolo bi français bele ke na likamoka oui na suka ga oui ngaza ga oui kende o comprendre na bo mindondo oh mboka na pesa ba piste secret ka ba surprise ya moni ngape na zaka na danger mingi na bato ya bi français na anglais ba l'équipe escroc c'est pas na muta français na anglais bina lokwa ba bino na Congo na lokwa ba sino ke fo na mobile ntelo mande bo tsheba fina bino kakati mobile lokwa ba courage ba biso yo to bi makaro compagnie te mais to na ba sachet chaque jour biso te yo ni mobile faut comme en anglais my god alors ma minene putain de merde franchement mo ndo hotel maman na ina fiancé asa ntelo fo bomi Congo na bana yo période faut yeba yango un leader aza na puito te a challenger vrai ne fatal ramatika stadité même la poto mikio ko tabia stade on lo bani bongo ngeza ba tebe ba kena poto so tali bango ba matia fena njilité akati ba Gabon era ke Gabon finga kenya ke sa kindumba muyibi lelo bino nyonso bochele motema mali kam kenana ndeko na poto mais bino batikala ko tanga bomona ki epama ya kimaki bino po maloba na bino so ki etro moni nzamba ko tindelo lipamboli na ntela licho pe benga na yo mona clair maloba no clair o ko ya go fana batu batanga likamuke bango babandi français yo sala bega yo ko tusize time o mona peso bozana mama zoba lokwa moni bano batanga balinga classe linga classe te bango fufu munene yo lokolo boya classe liaka na nzingu lokwa mbwa suka batikala ke no lema kokoto na olo bana to mona ngo bana tina famille est parti pour ekota ba batanga lokwa basaki na classe bilamba ville yo lokolo linga classe yo kana yo chemise ole ya tombola baka ekokoka akokola nango okokola nango la ta papa okola nango osomona mwana mukia asiza te bake sapato esa mabe mwanzo tala gudi la bata bake lokotele so na tombola nini engumbie misapi na kati bazokota fina bazo fina mwana lokolo kwa kwanga fina choisete to mwana makambu mama kozala zoba ona famille mawa bonga penda classe elanga te na lobango bien na bombela mutu te mabana na bisa mutu mais quand même bano ba otanga o nde batata biso bakosa babino ngalo bakapolele l'échec école yeyo ngai banzaka l'échec c'est que vous avez fait grand et puis nanga linga kolia bandaka la kolia bien avant que classe na linga tout la tongo te na mona ko kata pongi ko déranger nga na boya tout maman oh ça merde boni ko kata pongi na ngani na ka tout après midi et puis après midi fa to kene mena zo sa malewa ba dia tira kana ma 200 ko pesa nga o meli na petit nanga
Tant on a mené qui école. Elle va pas autant surtout les citoyens qui. Les tombés on a pongi quoi fallu. Vous faites travail. Johnny là mukaka. Ça va mettre à témoin ma carte bandiole là. Il y aura directeur. Nini va na la la. C'est comme ça. Il y aura mettre. On m'a laissé quitter ma fou. On a la pongi. Na temika po babi na wala ko mettre. La mukaka si toka. Bari ba comme na sirena be pêcher tanga. A pepe c'est langage. Yo, on a pas endossé ma bête. Maman Béni. Vie nangai. Vie fausse à la libre. Comment foutre le mbongo que ça libre. Est-ce que on attend pour la nangai? Ah bon. Yo mona yo. Alors ngaza kolonga o memanga wala. Kolonga la sanga nini? Mais yo ba yena yo ngape ba yena ngo contrôler na makamita linga. Mais baza ba baza na droit na bango. Tikangai. Le chaki nangai nani? Na dia kozanga na koze talina nani? Na kende li felolo le talina nani? Boni weko libre. Ngana dinga liberté. Yango lelo na ite ya pete. Yango na yana na ya. Opima na ndanga talika te fona repêcher muto. A repêchanga. Bomoni nga pe muto. Naza kwa fraudeur, malgré biloko malonga ko le comme ta continue l'invitation. Fraudeur a fait. En tout cas. Abisso. Challenge numéro 1. C'est notre temps à ba sacha pembe na kanga aussi son direct carte électeur à réserve. Oh. Est-ce que écoute la rare? Vive moi na koto. Bongeta malonga vive bim. Est-ce que écoute bongeta fo ya pembe. So na beti mbimbi ko temo be na tonne romela mai wana te. Yo nyoko ma. Na moni peuple ba voisin na sengi bango mai na cheka sachet na pont. Ba mon ko. Na kotoka lokwa bibero. Bo mai na ko tsaka quantité ko le ka kopo. On a fait action pende fan. On me no melite ce ko katano. Na ye bisa nga maman na guerrier. Tala. Obina na Congo na vie na okaka tuite na bonga te po na senga mukilité omaninga na senge lokote bayana nga koya ya no kolo mukila memanga na ya na sudiki ke na za kolonga po na zananga d'abord ngana nga te okana te po ngale excellent ngale oh na ba no polele o ja tembani Pasteur John, c'est très intéressant hein na ba no de polele o ko tama kamna lo bano zala les nga ko pianga fotita e bebe bonga ngani damo kolonga est-ce que tina bimi pia yo ko linga ngako lekanga obi modena fosa batina zute na suka na ngini na lo ba pasi na ngapo wolola tiga nga atoma na couper to boka ya yoni yo nai na ngabo kilo mama ya kinga ya yoni ka oyo kaka bokilo na chori bitra via baninga awale kina couper to boka ya yoni. Quand tu me dis que tu vas faire passer mon anko, maman, fungola mitu mama makambia na kati, ukuboya. Mani ba tebele bana fi. Atamboli makolo lelo, makambo sala yo na tokoka te. Vinde betie fimbo. Na ba no polele. Na vi ko choloka te. Donc na yina mutaza ka champion ko pesa mutu faute. Vraiment. Na ba passer dans lelo. Talabino ashi na nga kuna komaki déjà patron. Ni ba bilo ba lo ba. Maman. De comment ramutu so za na mota na bila kelma be. Nzambe mtatindanga na mokila soko bongi te bo priya ki mabe jeune wana osala ki yango te bolandi ndenge nalobaki te akozwa mutu moko auti biuta soki ayibi wapi akopesa mwa mbongo chaque dimanche apresenteke lokola neti nini bomoni ye osali combien de mois o 6 mois ongindi te nangindi mais koto yo wana kiparate wana koto akiparate atalaka gauche pourquoi bopesa kofrandi te kaka ba 500 francs foge ndeko nanga bato ebele bakende église auti nanu makolo banda musika na 1000 francs aboko futa ticket ya bis alobi te nakokama te ya nzambe pamba te na pia ata 1000 francs pela saki nayokaki napesi yo francs mais mutu mosu akopesa 10 dollars bokumisi nzoka nde afaka pesa 1000 aza moyibi monene abongola motema te lokola azopesa makambo bitonga bato alasali sabotu ne tada kwa kumisa ye omona pe excès de pesa bino mbanga comme komonela ba pasteur pasteur ko fana biro kuna yaka wana na pananga pour que ça na kena ko $200 pasteur asundoli bandimi baki basela bango prière sur camion ake atiki yo pasteur mondima de pasaka yo sa maladie ne makambe tali mais amawa boteki ministère kilo nzambe ko sala wapi ngana yebina président banga ko sala nzambe pour ça représenter nzambe bino te dikamani sema na Congo boke beta porte ba bureau à l'état koko ngande na prophétie na moni bango ko koko sebo bina nganga na ko sala bo ko ba mandia ba geazi ba bela ma plein saka général na man wa saka muta l'état
abiki anga pesa bomengo général bité zonga nango et puis mon pasteur abisonga nango et puis faut comment pasteur a solo aboyaka bomengo général wana kala na zakana mutambo or pasteur personne n'a besoin mbongo pasa makamuna ma boya général so na beti quelqu'un ko na idéologie yoka général aboyaki mbongo te amona ki na pays oyo bato pasi to ba pesa nga ba plainte la tiki ba konzo bazonyo ko la population comment na pasa sunga paye ki ndanga kabela nga ponga pena donga ko lokola bango na boy na ngapo na za nzambe zonga nango sungana nu peuple afo benga ngai fesa sala kibongo so yoka mosela nzambe lokosa mibale wa se kapana tanga mona zinga betika budget ke iye mutu aleta oboya mbongo na ye alandi na kobata makosi ni batindingana na zwa tango ba pesi lokwa mosela nzamba solo zalaki nzambe pa lingaki te et tout ya bimale lepre na lelo eza ba passer minga lelo tala bango na chaîne bakana mate ya tekaka mbongo pesa pesa na Christ to pesa ki déjà ozotungisa biso ti wapi to pesa nini po bozo ki kimia pe prière selon mabonza mama osana soki pe opesi angindi nango lobita ko telema bando te amoni mini boza pia ka bani ba fanta omoni ngai te na ngindi mais mbongo so bongindi biso ne to pesi yo comment ça wolo la biso ko bazoba bate yani nalo bano polele eza bongo lebo moni ngai na sali kutu 7 voyage mais soki comme pona ko senga mbongo wana sengi bino eri bino boko réclamer que passer to somona mapambolité bolinga mokili te bolanda lola bino bolanda lola peut-être tikala wala kosa msika ona yebisi yo to mona kango na lobi polele pourquoi lobi boy bo sambusi kolo mokili trop or kolo mokili azana camarade te bo ça il nzambe za mama na danger ko leka muto asambela kati pour ko samba 6 fois soda samba ko leka civil oyebi kwa yebi lo makasi yo sana nzambe o saba bêtise na koma nzambe nzambe ko tombola yo sa pambola yo mais yo ko lo tomba mi ba pêcher au respect ko mi pesa ko piller bandi avant l'air ba pamboli foger yo moni ki takale bi ebimi loko sala bango mo ko wela ba titre mo ebimi mo ta nzamba so wela ba titre te mutro ko langa na wela na kota lola place lo kumu tena ba bramu te les autres tanga na lola l'essentiel na kota lola ngata ba ke bwa ngana ngamanja lola na kota kaka oluka ba bramu kende boye be choko matana prince awolo pesa kota na bino menana lola nabo mindondo mais bango bazo mana so bakoti lolo bakotuna nzambe ngande fona fanda na kicha loku ya loku so Abraham na ba Moïse bakojala wapi boko panda déjà monto bandela rando bango bele mama na lo bano polele bom oyebi bo sakana o sacerdoce soko benga mana hote keba zaka na sima ba ya muto abenga na bina soko benga mate kende ko panzela mai soko benga mate sano muibi na rabi se ba na lo bango clair tala okoza mama na assassin nzamba ko kote le posa ignorant mais yo za na nzambe obongoli motema batu bayebi ke oza na nzambe mais na sima nango to saba bêtise madame Nana Mobundu Chibwa na kati ya Londres, gros bisous à toi maman na lela fort pasteur John Yeyo c'est qui pasteur John Yeyo babi toli ya pete bo lukango de gauche à droite et vandi pas pasteur John donc pasteur John maloba mboka na yo continuer car ndeza vaka na zo biso ndenge salomoni faut koyeba ke mokine to kenda ba posa mokide ko telemela batu ko leka ko banga nzambe parce que yebiango na biso vérité maîtrise sili batu souci ya ko bonge komeli bango ebele ko leka ko pesa nzambe valeur ko remarquer même na mabala basi mingi basili maîtrise ba mibalo basapia ka mikolango obunga masa so lingo sute soko komi na moi pia ko mona ka ba langage échanger ko lo bana ya son sibe awanda ko benga o chéri so ko munyo na mbongo soko sa pia ka John omona ke yindi ayi vérité basiko ko remarquer moi si bozana yo so isaka batalo pangu te po bimaka tongo songa ka pokwa mais sango na déjà batalo pangu ba yebi yo likola mwasi mabe na lo bana yo CVD te kama mwasi mbongo wenze ora réclamer pa na yo atiki yo kende na sima so benga ba film so lo panga la tsaka bango est-ce que mbongo wenze pende yango na ngokenda ngo est-ce que c'est normal ba c'est qui ça après honorer na bag na lo bana yo comment tango linganga zaki na mbongo ba bêtise ça la quitter habite que fille c'est le quoi Léo et les bas to le baranini mu pepa za na chambre à côté ata mikangela elle mo petonga ke mulunge ye mu pepa ke iwa wapi
vie eza le haut et le bas. Comment boni qu'on dit ma maîtrise mi ba ina pia kateka na bomengo bomengo. C'est ça le comment na ba no tala oyi makam sito lo ba mama. Ma pambole bozo luka, ma pambole za mbongo te. Bate ya bino bien. Et na makambo eleki mbongo na fala na mukili ebele. Ko umela kako nuna. Est-ce que bachela mbongo na banki? Jamais coup. Ebele bachaba milo ba nuna? Jamais. Alors, ce qu'on vous met, c'est un zamba lingio. Amen. Voilà, tu vas éviter. Aux anabana, bah, qu'il y a l'hôpitalité. Au centre, que bano va lire à bientôt. Kola la mabe, mais santé non, normal. Bana mo ba tanga ne kola malongate, elle mo so atengi musu classe 4 na 4. Mo kama ba retourner na ba question ko muta 6 classe ça ba mala. Et sa grâce yango li. Aux ana lo kama malongate mais nzamba ngira malade RVC. C'était pas so ko beli santé ko RVC que muto azapia. Oui. Au moins, il va te traiter. Ce qui est comme un malade qui est dans la baraba. Maman nani, maman nani. Bon, on va bolo, ça fait qu'on va aller là. Nani. Mais compétent. Un autre qui m'a bête, oh la passe, sinon il va battre nyoso. Ils ont un son numéro de blague. Et là, on a polé. Et là, on est là, ça kembo, on a un pire, on est maman. Nous sommes pas de créer. Bon, changer un pays, pas que de qui m'a malade. Pour ça, la wapina malade. Ah, qui m'a Congo. Bon, changer un pays, va changer un pays. Yo. Va changer un pays qui est malade. Pour le bateau, tu as un galé, mais tu vas traiter au canapé. On est qui mangulu. Baby Bangoko. Qui va profiter la passe en Congo, qui va rater. On est gâté, on va nommer ce qui n'a ni voyager dans Kekima. Oh, moi c'est aux ongas vie. Il y a pas un projet. Bah nous menga na tongo na poko na ki na kimi na kimi là te quand tu voyage à poto on met na poto va si ngana pesa meeting là qu'on a poids ah on mi boyo réfléchir ba boyo na ba kingunda boyo réfléchir ba boyo kingunda mo konja ba kingunda yo peut-être dans le bic ba boyo on a liste on doit réfléchir ka fou yanga ni kongo ya Omboka. Kobate la Congo, ça va combattre la bakoi. Comment? Koya yo kaka. Pasteur John. Oche musa makasa kati. Boy. Tala, moni Congo yo, oyo ngo pete mama. Kota na fefa Congo na maka. Mboka o bana batim, o mona timona na Congo tu a 7 ans na sachet na Mukongo. Amona linza nza lokoti. Mama na visani na sombela biloko na balaka ba visani ba fini ba koti na sala. Petit nangayo ke pese sani. O ba petit ninyoyo boko yo. Et ça faut un mboka, faut y avoir éducation à famille. Mboka, ya. On a un petit mboka, petit. On est à faute à mes parents parce que on est chando, petit. Congo. C'est ça comme il coopéra. Et Bombia. Tous les petits à 7 à 8 ans. Quand les gens sont tinés dans mon kefa ou la paix qui n'a reçu comme tique là. Moi na reçu PC garder ça son bali pas autant na. Avec qui perd un intérêt. Maman va te bouger te. Avec qui tout à pamba. D'abord laissez bébé. Est-ce que modèle à vie à côté de mon cocoli? Moi, je suis là, c'est modèle à vie à côté de mon cocoli. Maman va gagner bimate. On dit moi, Gogola, la matin de thé. Ouais, d'intérêt à thé. Ok, ni. Mboke indi. Voilà, batomboki. Moi, ni Congo, on a polé les difficultés. Ah, vraiment. Bozana bana ti pourquoi le quoi ba lia ki baby ke biloko tika na nzungu. Moi na ti 0 heure azoboya kolala. Biloko etika la ki photo. Yo tala kuta information et parce que ça va kota. On ba yo kolala te kaka papa na hôtel o baby ni pona mboka o. Mboka yango te. Na boko lala fa bo pilenga pe bo chauffer mbimbi boda. Mais le baka madame, chauffer biloko na tolia te. So va chauffer bo de mo na kama na mkemki. Na manga ke yaya. Baby ke kuna fundu metrali pa pamba komboka mwana mukazo za sina confessa parate baby ke papa wazoba kola kama zo training mboko traizato tarabibe komboka te et continue ba famille en tout cas mboke baby ya parce que papa na bengana mwasi mokali kolera nini soso ta na pesa mbonga lamba so salambi soso comme na tongo botela papa mayati oh c'est un abou qui est social là qui n'a pas. Mais na tongo moi. On les a trahison. Au linginga tiens. Mais moi c'est tongo de ba melara. On a linginga ité, linginga bon mengo nanga. Linginga ité. Nicolas Sasso. Oui. A linginga ité. Yo, ça kana paye.
Mama. Obengani basi ni quoi soso. Ah, pasteur John. Mais ça veut baye baka mwasi ya libala oko ke noti suka ko bomba yo. Mobala za mtu mokuta lobi te mamako. Mi fie pesa mbaba nona tiela papa me afufu azobima. Wana komona ka mwasa masolo yeyo. Ah ouais ba ko bomba. Parce que mona tango changama wana bandika. Mapa na bino le kakaler ni. Kwa bike bo selfie ngabora kilo. Kasi matika bino document préféré. Alors bongo. Si ko yo pe papa trahir famille. Hein? Boye ba kobomba mabala awe mabino makama mike me série vraiment bondi mangate ona oloba so yoki nga vrai mwani mobala ngaku na oloba mibali msuba oloba kate azo kipete menjoka boyo pour exemple mibali msuti lola tapesi 20 000 fune ka muke 30 000 fu muke sko azo kamu ali amingi oh nini comment mobile azo pesa mbonga biloko bien kwa tonda ke na kobakisa na malewa fo mwasi peut-être ali amingi yana basi bazali vomi akabela biloko kolamba ba camarade po batala ki théâtre sika moko kiasi no ba no frère kiasi fi mobile ne mala or le pango ba fandi bazo pesa valeur na ba locataire moi na barumbu numéro 53 maison Casdol vraiment ba moto ya kitoko 3 pinena de pina prix à moins cher et zanga chaîne Tander vraiment na so bango avec sincérité pour aucun base to pesa ba pista malamu po ba congolais bazo ki kimia numéro na eza 081 95 89 323 soko ke kuna wa mobimba vraiment nazo songa pe nazo le bandeko nanga yoka toke malema oyebi vi pondengo osana nga na za to ba congolais soki nga na komi na souci ya koluka mabe ya batu ponga moko nazwa est-ce que nzambe ko rembourser nga makamba na Congo e bele ba otambola ba piaka bana bandeko ko pese pe pista jeu lokola ya bonga fa muninga akomisa muninga lokola boy okomona kuto ko za yana e lokola ya bonga fa soke tala e pomba pese ka titi on dit mtako senga nyongwa mapa faut tele mami mingi mais ba camarade na pa pamba ou bien nani moko ko yabo na bandeko soki nani be bakamba ndiko mwasi bato tia ndaku des autres omona penda azobi masomo no masebeta kara pa nini ozana na tana ete wala mso ozana ba congolais akobeta so moni bato abeti no kara so bato ba kesho zo kosa ah ndeko ngana mona kiote abaro na $10 loko za pia ka pa okondi ar makamba zo sala kana oyebi tu na mutu vraiment erreur bozana mona oteki kiboya ya wala za mutu te akondima pesa bato libanda valeur ko le konde ko ne propre or mkolo ko kufa ba ko lelete yo ata pesa ori ko sana souci ko bosali perte na famille bo kama te makila nanga donc moni soko zangi faut ça rukwanga te soki na piaka jamais ba finga nga momemi ba finga nga bitambola poka na poko na zana valeur kinalia muto kinanga eza bongo donc moni nga na komisa kisasa rukwa na bunga na Chad oye bango ebanga te foti na ngate na forsaki na suki so na kibino soni na tikali piaka na mitanda bolo la melipemo emonana kabiso idoloja solo yango na kolonga na simisa nani pa kanga kilo ngambo kolonga na tamboleli yo na memeli yo na ledi ata na yo na melime ya lobo ya yo sakana cascadeur bakasi ngata mama abo kilo ba fandi wana basa ngata ba mabo kilo na ngako te na bara bana balinyel era okitsa basaki ba benga ngana ko pesa kombo na ko mema eza métier wana eza libala oyo kasolite eza métier konende sika te eza métier balinyele ekuti babofe na memi mpo eza métier era libala boya nazambela bino fufu na yo ombo taka mutu akoma na niveau seke mabe ya makasi bar poto atembe nga na nga tokadea na conflit nga alexelanga le ebo oyeba ndeni ye alexelo nayebaka mpo na kitaka agiler nyonso seke nao na bongi wazana jini 24 ans donc banezo bataille zala piaka kola bakopimela otela botabana tata combien de basi andumo tomonaka baloso ba alliance koleka basi ya vierge oyebi mokili te tala poseka zea na suka bia premier mita elongiso faresi to pepa bokopola 3-1 sakana fintamba pambo amen merci beaucoup bino moko bomo tozalaki na pasteur John Toli ya pete balobi ya malamu bazwaka ya mabe batikaka donc bopesa nini sujet na bino tokoya lisu tokodévelopper yango botika bacommentaire bolike bosabone oyo bazwaki chance ya kosabone te bosabone na chaîne na bino Congo London TV bokozala
jamais déçu na émission na bino chez Franca ngamoko na zawana France Akapinga na bana ko présenter bino ba émission ya malamu donc bota ba commentaire pesa ka bien bo aimer bo s'abonner to koyela bino sur Pasteur John poto za atala kaka ye ya boya na mutute ayambara na mutunyosa o boyoka keza l'hôpital de Pasteur John ayambara mutunyosa so za dispo yé pas koza disponible pour na yo et que ça la bien. Un grand merci encore à les trio d'Angleterre. Là je vois maman Vicky Mujinga, ma reine. Salut à toi maman, pourquoi pas maman Mejengoya, ainsi que maman Noëlla Ndaya, na kati à Londres, basi ya makasi, basoda ya makasi. Je dis un grand merci encore à Montréal, caméraman, réalisateur, donc double fonction. Martin Itela, un majuscule yenda zaki na bilili, zaki na biso na bilili, donc confiance toujours de kaka ezalaka. Merci beaucoup à notre manager, Légeyo, tonton Georges Azaki Wana, Azanga Kite. Merci beaucoup, pourquoi pas à ma copine chérie, Balobi Gidel Mboyo, des longues jambes, Takatia, Soyo, pourquoi pas la patronne Bélicia Kana, ngana binga kae diamant noir. Merci beaucoup na bino nyoso bolanda ki émission oyo. Donc 42 ala rabo s'abonner et que ça la bien et que ça la kitoko mingi boko zwa biso sous na numéro